Wewa, kata moto, kata moto. Kata nanu moto. Ekomi habitude, habitude nini oyo ozosalisa bato? Nalobi kata moto. Lelo okende obula te. Papa, nayebi te soki yo na mwana na yo bolukelaka nga nini. Likambo nini nga nazobima? Nazobima, nazokende mbangu lukula eh, janvier malonga oyo ya, ya Brazzaville ati azongisi bakano laisse passer mpe ezongi. Naza rapidité nakende pa ya Fidèle Bidie ayamba nga. Sikoyo nini boza kotelemisa nga? Oh. Eh, Sony. Papa. Kende maman na sujet papa. Eh? Bon, écoute maman to ele ezala bongo bando banga no ye. Nani akobanga ye? Mais complexe yango bozwa yango wapi? Oyo ebangisa bino ezalaka robe ya tunique oyo tunique. Kobengaka nga robe nini te. Kubengaka nga wewa te. Kubengaka wewa te. Bon, Jérôme. Benda mwana na yo swa mwanta matoi. Benda ye matoi. Habitude mwana na yo azoya nango epai ya Paco. Paco c'est ma fille. Paco aza na mwasi na ye, c'était marié. Mwana na yo Samantha abima na vie ya mwana na nga. Bima na vie ya mwana na nga Samantha na papa na yo Masebe. Bobima. Na boyi na boyi na boyi na boyi. Benda mwana na yo matoi. Ntango mosusu ozo comprendre bien te. Eh, nga mona tali sono papa. Mwana age na yo oza nayebi komona boye oza mokolo faut ozala responsable. Comment okotindaka mwana na yo Samantha akenda kobebisa foyer ya bato abima na mobali ya bato eh? yo koconseille mwana te donc vie na yo eza yango wana papa ovivaka ntango otindaka mwana naki osala mabe mpo yo ozwaka mbongo ovivre na ndako na yo c'est ça c'est ça euh, soni primordial oyo bosali ngai eza neti boza koagresse ngai sans préparatif d'esprit ou d'état de lieu secondo pako soki pako ngai nayebi ye te nanu nayuka ye te pako ezalaki febili sika lokola abega yaya ya suni yaya ya suni c'est grand frère ya suni grand frère nanu namona pako te nayebi esika pako azalaka te me lokola bolobi boza koakize mwana nga mwasi ndumba oyo ya bino ya mobali nde abandaka kindumba soso ya mwasi na ya mobali osomona soso ya mwasi alandi soso ya mobali ya mobali aza kokima yo entraîna bana natuni soso ya mwasi asi bomona alandi soso ya mobali soso aza wate oyo eza makambo ya Samantha na paka azobebisa foya bato mamu toloba yango balungwa balungwa papa nalobi bolungwa tala yoka moni moto oyo otumbama soki démarre moto eza odémarre su te soki démarre bomoni sikoyo bomoni sikoyo bomoni sikoyo bomoni sikoyo koka te yo mpe moto yango ozobanga nini elongi no mabe ebangisi na moteur ya moto na nga te elongi moteur ya moto ezopela su te likola mabe na yo nyama Paco, yaka. Paco te, yaka papa aza te. Seka bima ntongo ntongo. Sani oki te. Obenga ngai soki. Nabenga okasi. Na changer téléphone. Ha! Moyibi oyo 5 heures oyo na ndako. Moyibi! Nakangi moyibi! Moyibi! Molamuka! Moyibi! Moyibi! Okangami! Lelo bakokuma ye! Moyibi! Nini moyibi? Oza nani? Seko kopelaka. Papa yokana te mobali na nga aza moyibi te. We mbali. Ye papo. Alain na ndako nani? Donc petit banda nano oyebi yo obandi na kofuta yango na compte neti wana flat zwa neti na olali na flat ofuti nga droit un primordial droit dede ozwi mwana nga à domicile eza neti vol la mère mais chez moi donc ozwi mwana nga na ndako moyibi tala nde bato baza kobima tala nde bato bazobima na banzete okufa yo komona nani Ah, pako oyo bafingeli ngai nabulaki te soki eza bozila kasi kobima boye te mpo tande bato Na négocier na bato, nayebi ndenge na solo lelo. Mais botya ko katsa. Ntango oyaka na Katsa. Oyebi ya moko esprit ezo changer. Na dose, na dose. Buzelanga. Za wana moyibi. Eh, za wana. Za wana. Omoni sote bato batondi. Wapi ye? Zila, buzila nani buzila. Moyibi yango. Ah, moyibi na nga moko. Esi to négocier. Donc, ya moyibi na nga moko. Na o gérer makambo na nga na moyibi. Nalobi ya papa, yoka. Na 5 heures, 5 heures. Tokati pongi mpona bafanti. Mais quand moyibi yango ya nga moko. Na mokuse. Yoka, na mokuse. Yoka nani? Na mokuse. So bino mpe bozwi moyibi na bino bobeleli nga na ye boboya. Papa, nayebi ke na considere yo moyibi. Bozo insiste bobeta ye. Mais toza na bimisa moyibi awa. Oyebi ke biloko ezobunga awa. Jina Oscar Bukasa ekei. Calvin Lomba ozolela ketch na ekei. Nga nabungisi douzaine mobimba basuli etina. Nalobi na mokuse. Na nga atindeli nga kuna. Douzaine. Euti Brazzaville. Euti Brazzaville. Papa, natina na papi nzabi mutu. Nasengi no pardon, botika ye eza moyibi na nga moko. Papa, oza kutala omoni pas question, pas question. Biloko ebungi. Papa, libaku na beto. Yo boza pour tobeta moyibi yango. Oui, yo boza pour bobete. Tokende te. Papa, papa, obete sikoyo. Na apuya. Ya mpe toyokaka te. Yo yaka. Nazomelise nzete oyo. Yaka eza koyebana. Papa, arrange. Bomisa deja nzete. Yaka. Tika. Bomisa deja abima. Obanda koboma ye. Ay bubuma ete. Alalaki na ndako na nga po bando futa ndako na nga na lokola flat. Azwi mwana na nga na ndako na nga. Qu'est-ce que c'est? Omwana na ya yo te. Beta. So, beti te nga na obanda. Beta. Sila, beta. Oyebi ke akoti no na palais na ngai, azwi mwana nga vola main à main. Na ndako na nga na mwana nga mwasi. Afuta nanu flat. Palais na ngai ebimi flat. Donc yo pena omonaki complete no ndako na nga. Ofuta nanu ndako na nga. Oh là là. Imprudence na samba na. Mwana moto kozwa ye mpe na ndako na bao. Oyotala te lobi bo aza mwana moto. Naluka veni ya mibale ya misato otikaka na ndako na ngai. Tala ndenge okomi, tala ndenge okomi, tala ndenge okomi. Papa, lokola libata basopeli ye mai ya Zila, soni. Nalimbisa mwana bino me nga mpe nakiluka na mwasi bobongisa nga chambre na ye naya kozongisa eza neti troki ya uti na chambre ya bino aya uti na chambre na natuni yo nde oraisonne zoba nde mwana no ya mwasi mwana na yo ya mwana mwasi tozonga mwana mwasi oyo tumba bulawa mutsodo mai mocodo nde oyo tala elongi ya mocodo yango oyo mandefu ya mocodo tala akomi kobeta misu paipai lokola moyibi zana benga moyibi moyibi yo Papa, tika, tika, papa, ekoma litumba sauvage. Mathieu, motunga na mokongo. Okoyoka.